Le royaume des cieux est semblable à du levain qu'une femme a pris et mis dans 3 mesures de farine jusqu'à ce que la pâte soit toute levée. Makomi nyonso, comme habitude tolobaka, ezalaka nango pensée ya source ya vie ya moto. Source ya vie ya moto ebandi na likolo, eye na jardin na ndenge lelo toza boye. Cela veut dire verset biblique ezalaka na introduction, développement na conclusion. Alors makambo ebele tolatisaka molimo na ngonga oyo toza, eza kaka conclusion. Mais version ya verset biblique mingimingi pensée ya likolo mpe ezalaka na pensée ya source. Parabole eza lisolo, eza codé, parce que soki bapesi lisese oyo, parce que eza image ya levain oyo ebebaki na jardin d'Eden, na farine, na pâte, na les trois mesures oyo eza na kati ya jardin d'Eden oyo ebebaki. Yango nde sikoyo Yawe amemi biso na lisolo moko ya mosika. Cela veut dire soki les trois mesures na levain, na farine, na pâte oyo ezalaki na jardin d'Eden, soki ebeba te, Yawe mpe Kriste mpe alingaki kobetela biso lisese oyo te. Alors eloko nini elekaki? Parce que awa bazobetela lisolo ya mwasi oyo azwi les trois mesures. Cela veut dire message oyo ya liloba, mwasi oyo bazolobela eza liloba. Mais makambo oyo eza na liloba euti wapi? Na likolo, Nzambe azalaka na trois grandes mesures. Nzambe oyo azalisi likolo na nyonso tu aza na trois grandes mesures. Nzambe abimisa trois carcasses oyo Nzambe asala, azwi molimo ne kibonzambe na ye atie na kati, oyo babengi Père, Fils, Saint-Esprit, Trinité divine. Alors les trois mesures de Dieu eza les trois grands forces oyo ya dimension céleste eza na kati. Alors Satan, ntango abebi, azalaki l'un oyo ayebaki bamesure ya Nzambe. Siko Satan, ntango abebi, akiti na mokili, Satan azwi les trois grands mesures de Dieu oyo babengi Trinité de Dieu, aye kotransformer yango, aye kobalola, akopi yango. Nde Satan akomi na force ya trinité satanique oyo babengi les trois esprits impurs, bête, dragon na faux prophète, oyo epanzani na image ya trois pasteur na mokili. Sikoyo Satan, ntango akiti na mokili, aye na jardin d'Eden, vu que azalaki na baforce bande na likolo, force ya Satan ezalaki makasi koleka force ya Adam. Siko ntango aye na kati ya Adam, aye kobebisa farine oyo ezalaki na kati ya jardin d'Eden. Donc parole oyo, enseignement oyo ezalaki na kati ya jardin d'Eden, na molimo oyo ezalaki na kati ya jardin d'Eden, nyonso ezalaki na kati ya jardin d'Eden. Nde message femme ya liboso aye kobeba. Nde Nzambe azwi likanisi nde ya kosala deuxième femme na image ya arche de Noé. Asilisi, aleki, azwi Israël comme troisième femme. Alors parmi les trois femmes, les trois églises, Nzambe atiaki les trois mesures na kati. Alors étude ya trois mesures oyo Nzambe atiaki na jardin d'Eden, na arche mpe na Israel, nde Yawe azwi moto moko, amemi likolo, akende koyekola étude ya trois grandes mesures. Yango moni l'homme de Dieu na nzembo toyembaka: "Yawe omemaki nga na ngomba molai." L'homme de Dieu ake koyekola étude ya trois grandes mesures. Cela veut dire na kati ya l'homme de Dieu nde baye kocharger ye des grandes mesures na énergie oyo l'homme de Dieu akutanamaki nango ya force ya Saint-Esprit. Cela veut dire trois mesures eza force ya Père, ya Fils na Saint-Esprit. Oyo eye na kati ya liloba. Eye na liloba koma. Première mesure. Vi ntango Satan akiti na mokili, aye kobebisa mokili, aye kobebisa farine na levain na pate oyo ezali na mokili na femme. Sikoyo Satan aye na mokili, aye kosiege na mboka moko oyo ezalaki na six lettres na image ya Satan oyo babengi Egypte. Raison pour laquelle Egypte eza na six lettres. Sikoyo ntango Satan akiti, azwi les trois forces, les trois mesures oyo babengi les trois esprits impurs, nde ezalaka represente na pyramide, na trois coins ya pyramide. Eza les trois mesures sataniques oyo Satan awutaki nango na likolo. Siko ntango aye kotia yango na kati ya Egypte, Nzambe na likolo il faut ademontre première mesure na mboko Satan akimelaki. Siko Nzambe aye kopona Moïse, alongoli première mesure na likolo, aye kokotisa na nzoto ya Moïse. Première mesure wana mpona emanifeste, esengaki Moïse akima. Ntango Moïse akimi na lieu saint, nde akekuta nzete ezopela me ezozika te. Or nzete ezalaki image ya Christ e moto ezalaki image ya Saint-Esprit. Ye moko Moïse azalaki image ya Dieu le Père. Cela veut dire Moïse mpona a convaincre les trois grandes mesures sataniques oyo ezalaki na Egypte, oyo eza represente na trois coins ya pyramide, esengaki Moïse akende kozwa les trois grandes mesures de Dieu. Ntango ake kozwa yango na lieu très saint, ake kuta Christ na Saint-Esprit, mais bazalaki represente na moto na nzete. Nzete ezalaki Christ e moto ezalaki Saint-Esprit na Moïse. Ntango Moïse azongi, nde a convaincre force wana ya trois mesures sataniques na nzela Pharaon, parce que force wana ezalaki represente na ba Pharaon. Nde Moïse azwi libota Israël, abimisi yango na Egypte. Alors banda na temps ya Moïse, Moïse ayaki na première mesure. Sikoyo Nzambe banda na temps ya Moïse, ba prophètes nyonso bayaki banda na temps ya Moïse. Or parmi les trois mesures, chaque mesure eza na trois petites mesures. Sikoyo ntango Nzambe atindi Moïse na Egypte, ntan nyonso wana baprofete nyonso oyo bayaki basala impact na Israël, Nzambe abandi opesa bango kaka les trois petites mesures oyo eza image ya trois mystères ya esprit ya mort na condamnation. Pourquoi? Vu que Satan akitaki na terre, esprit satanique oyo efandaki na kati ya terre, esengaki Nzambe atinda mystère ya élevé, mystère ya esprit oyo eza élevé, eya kodemontre esprit ya Satan oyo ezalaki na terre, parce que bitumba ya molimo esengaka molimo. Siko vu que esprit satanique ezali na mokili, Nzambe atindi ministère ya esprit oyo ezalaki sacré, eya kobundisa esprit ya Satan. Deuxièmement, Nzambe aye kotinda ministère ya condamnation, eya kokondane force ya Satan. E ntango ekokondane force ya Satan, ezala so na impact te, force ya Satan ekufa. Yango Nzambe atindaki ministère ya mort, eya koboma force ya Satan oyo ezalaki na mokili. Cela veut dire première mesure oyo Nzambe alongolaki na likolo parmi les trois grandes mesures oyo eye na kati église oyo eyaki na temps ya Moïse. Esengaki Nzambe atinda deuxième grand mesure oyo eyaki na nzela ya Christ. Alors Christ mpe ntango aye kaka na trois petits mesures. Alors mpona ademontre bamesure céleste oyo azalaki nango. Aye kozwa 12 apôtres nde na image ya 1 plus 2 est égal à 3, ezo korepresente les trois mesures oyo Christ abandi otambola nango. Christ mpe abandaki kotambola na force wana. Siko force wana, mpona ezwa place, Christ faut aexpliquer trois mesures oyo ebebaki na kati ya Bible, les trois principes de la Bible: chemin, vie na vérité. Yango wana Christ aye koloba: "Je suis le chemin, la vie et la vérité", parce que vu que première mesure oyo eyaki na nzela ya Moïse ezwaki place te, esengaki deuxième mesure eya. Ok, mesure soki eyaka mpona emesurer espace ou bien distance ou bien volume ya eloko moko songolo pakala. Sikoyo mesure ya liboso oyo Nzambe atindaki, babengaki yango na nkombo ya Moïse. Cela veut dire mesure elakisi kaka Moïse, elakisi kaka mesure ou bien mission. Donc première lettre ya Moïse, première lettre ya nkombo ya Moïse esimbolisaka mesure. Yango Nzambe atindaki Moïse azala mesure, amesurer puissance oyo ya Satan efandaki na nzoto ya bapharaon, parce que bapharaon motu nde babandaki korepresente baforce ya bapyramide. Yango Nzambe atindaki Moïse, qui veut dire mission ou bien mesure organisée immédiatement par le souci de l'Éternel. Nde Nzambe alekisi Moïse, atindi sikoyo Kriste ye moko akiti. Ye mpe ayaki na trois petits mesures, lolenge moko mpe Moïse ayaki na trois petits mesures. Alors Christ ayaki na chemin. Pourquoi? Première mesure ezwaki place te, faut azongisa bato na chemin e bato yango mpe bayamba vie e bayamba vérité. Siko ntango Christ alongwe, esengaki troisième mesure eya, nde accomplissement ya femme sikoyo liloba na Nzambe oyo afandisi trois mesures. Alors ntango troisième mesure aye na image ya l'homme de Dieu sa grandeur, le prophète Konde Paul Dominique, ye mpe aye na trois petits mesures oyo Christ aprophétisaki: "Et quand le Consolateur sera venu, il convaincra le monde à ce qui concerne les péchés, justice et jugement." Soki liloba oyo ezokende jusque na baextrémité, ezoconvaincre. Soki liloba oyo un jour ekovimbaka, ekoma monene ndenge ezovimba lelo, donc liloba ezoconfirmer bato na nzela ya péché, parce que mokili nyonso tu bayebaki kaka lisumu ya Adam eza ekobo, mais liloba eye koconvaincre sur les trois petites mesures. Jugement ezosala ke peuple de Dieu na jugement na justice motu nde ezozongisa bato na nzela na péché. Voilà, eye koconvaincre, message ya liloba ya Nzambe evimba, parce que eza basigne oyo ezalaki te na mokili. Awa bazoloba mwasi oyo aza na trois mesures. Or les trois mesures oyo bazoloba, premièrement, na première étape, eza image ya trois grandes mesures oyo Nzambe azwaki déjà banda kala. Nzambe azwi les deux grandes mesures, amélanger yango na mesure oyo ekutamaki na Caracas, babengaki Saint Esprit, nde epesi trois mesures, nde ekiti sikoyo na église, epesi image ya trois mesures. Cela veut dire liloba avant eya lelo, l'homme de Dieu amataki likolo, ake kozwa force ya Père na ya Fils na ya Saint Esprit, parce que Nzambe asalaki nini na temps ancien? Force oyo eyaki ya liboso ya baprophète, akotisaki yango na Caracas, babengaki Christ. Raison pour laquelle toyembaka "Yawe apesi bokonzi na mokili na Yesu". Cela veut dire force nyonso ya première mesure, les 23 prophètes, Yawe aye kocoder 2 plus 3 epesi 5, esali 5 échelle ya corps ya Christ. Force wana, mesure ya liboso ekoti na kati ya Kristo. Siko l'homme de Dieu ake mpe lelo, ake kozwa force wana. De deux forces, na force ya énergie ya Saint-Esprit, yango nde epesi les trois mesures oyo eye na liloba oyo. Yango moni siko liloba oyo eza na force moko impossible. Raison pour laquelle balobi tiola tata tiola mwana, mais Molimo Santu te. Pourquoi? Tata ayaki na mesure moko, fils mpe ayaki na mesure na ye, mais cette fois-ci Saint-Esprit ake kozwa les trois mesures aye nango. Donc d'autre part, les trois grandes mesures oyo liloba aye nango ezalaka manifeste, ezalaka représente na trois prières du peuple de Dieu. Première partie, liloba ezopresente première mesure, mesure oyo Nzambe atindaki na Moïse na baprofete nyonso tu balandaki kaka marche ya première mesure. Yango moni Nzambe azozongisa bango na makomi: souvenez-vous de la loi de Moïse mon serviteur. Pourquoi? Moïse moto azalaki lokola pilar oyo abandaki kopresente première mesure. Yango na balobi bien na kosarbote na yawe mpe na kosanjola Yawe kobila nyonso. Nzambe aye koprécise bolamu oyo Yawe apesi na ndako na Isalaele, Israel ancien. Nzambe atindi baprofete nyonso tu bakartone kaka wana. Première mesure eleki, Nzambe ekotinda deuxième mesure oyo ezalaki Kriste. Christ azalaka représenté na deuxième partie ya prière du peuple de Dieu. Christ, c'est l'arbre de vie. Raison pour laquelle balobi nzete ekotowa na ntina Esaya. Cela veut dire Christ ntango ayaki na mokili, babomi ye, cela veut dire nzete ekatani. Donc nzete oyo bakataki eza présence ya mission ya Christ. Ntango ekatani, nsima mikolo baetape ebimi, parce que etape ebimaka moko te na nzete. Nzete ebimisaka baetape ebele. Malgré tokendaka yango, l'homme de Dieu, oui, c'est bien, mais bel et bien l'homme de Dieu aza un tiers ya mesure ya Nzambe. Cela veut dire parmi les trois mesures de Dieu, l'homme de Dieu aza un tiers. L'homme de Dieu aza un tiers ya Christ te ke aya kobima étape. L'homme de Dieu aza un tiers ya divinité céleste. Siko l'homme de Dieu azalaka représenté comment na troisième partie? Message oyo l'homme de Dieu aye nango, yango nde ngombe mpe ngombolo bakofanda elongo. Cela veut dire biso nyonso toza na kati ya église, na baeglise oyo eza na libanda, un jour ekoya tokofandaka elongo, tokoliaka kaka bilei moko, parole kaka moko oyo ekokota levain. Yango babi Nzambe mokili ekotonda na boyebi ya Yawe. Yango balobaka mabota nyonso bakoya kosambela. Cela veut dire liloba oyo ekovimba. Pourquoi? Force ya levain oyo eye cette fois-ci efandisi trois mesures, mesure ya Père, ya Fils na ya Saint Esprit. Donc levain eza esprit divine oyo efandisi trois forces, force ya Père na Fils na Saint Esprit, nde eza représenté na trois mesures. Tandis que farine eza image ya parole. Or parole faut ekota levain. Cela veut dire liloba oyo soki molimo te, ekovimba te. Cela veut dire liloba oyo mpona ecroître, mpona epanza na mokili mobimba, faut molimo eza lokola ntete. Yango moni liloba oyo nyonso eza na kati, liloba oyo ezaka molimo na molimo. Pourquoi? Molimo nde motu ezotondisa liloba. Verset biblique nyonso bakoteya eza molimo. Cela veut dire ata connaissance oyo tozalaka nango, tolimbolelaka makomi oyo, il faut levain ekota. Soki molimo ekoti te, explication ezalaka moke. Mais moto oyo aza na molimo, Yawe akovimbisa ata explication na ye ya force ya parole ekozala monene. Cela veut dire ke tokozalaka limité te. Amen.